Pona tembe fort, il faut na frappaka bino chaque année. Oh, c'est un tambwe kama mpepo 40 000 dollars oyo hapa juu ya mazingler de bandril. Mwe tuchezea shi, shi tunatafuta makuta tuko nipata. Eh, eh, yango soki otia tembe tia tembe na bandenge oye Ah, mboko oyo eh. Makambo moko ya normal. Nani alobelanga na video? À toi, loba na. Ah. Ok. Ngai na ndenge bao chantier ngai ke na publiaka bango ngai na publie ata video moko te video wana ya ndenge baomelisa ngai libela eza video ye moko ndeko na bango ye moko ndeko na bango nde asalaki erreur aposte yango me bango nyonso bachange yango bakomi koloba ke ngai nde na publiaki nga bango nde ah. bapubliaki ngai mawa malembe zela zela ye moto atiaki yango oui tabita moto atiaki yango na nini na snap pardon yo oza moto oloba tosali makambo ya soni eh? yoka yoka nanu Ocean Tambwe asalaka na Kambovu avandaka na Likasi Likasi na Kambovu eya 30 minutes okomi Tu pleures pourquoi Non, non, je pleure pas. Okomi. Musala ya Océan Tambo eza nini? Riche na bino, oyo ayeli bino réseaux sociaux. Musala ya Océan Tambo eza ndenge nini? Ba chinois to mindele bakoki komona a baleki nada bandi kopekisa ngai tika boma moto yaya flamedi malembe bakoki komona biloko place wana bakokende te batindaka bapeti na bango babengaka na komba ba 13 voilà 13 wana nde akoya na clique ya baninga na ye ba jeune courageux ba jeune courageux boma moto ah botika ko moto babiso omoni ndoki fo belela bakri ba creser baobenga creser wana kokangisa baninga na ye ata 4 ou 5 ou 6 Bakoti kuna babimisi matière, matière oyo eza parmi ba matière na biso esirkulaka na Congo na kombo ya mine. Soki babimisi yango na vente, soki vente esalami nde bon bakokanisela sikoyo bango soki vente esali bakokabela ba misusu omona 3000 dollars na 3000 dollars na so boa 4 personnes bokoki kokabola 200 eh, 1000 1000 1000 to 1000 eh, eh, to 1500 1500 so mpe jour wana batekaki mwa vente elekaki bien bakoka bino mpe 50 000 dollars bokabola so mpe oza yo moko okoka mpe kozwa mbongo 50 000 dollars wana Tala liste ya mona tembe fort. Nga moko vie na nga aime teza. Ayebisa nga bi Sarah. Soki olali olamuki ba photo ya ba fille. Mususu akotindelo mabele. Mususu azomitia misapi ya filme atindeli oyo abombi elongi. Abi pona nini nga abi kasi azo excite yo. Soki osepeli na, na pipi na ye, obengisi ye, obeti magoda, ofuti. Hmm? Credibilite ya basi eza te. Apres boya kosalela bato ba fier epola. Nga na mwana mukie, na na taille. Taille ezangi ministre. Quelle taille? Na ba taille oyo boza na bango bazo zua bino te? Gouvernement Fatshi yango wana ba depute ba ministre ba na ba mbongo bazo bala bino te ata ba troisième femme bozo kende te. Boza kaka na ba video na TikTok awa. Ata ba troisième femme bazo zua bino te bitula. Boya kodendela biso na ba tiktok awa bosali ba bbl ekeye ezongi mibali ya malonga baza te basalaka bbl ntango mosusu olokoti mwa ministre na lokoti ata mwa troisième femme ya président omoni ke eh, eh, ngai na mwasi ya yaya fo naleka mwasi na ndako na makambo oki obongisa ba silhouette gratuitement comme ça bozosalisa banzoto mpo na bamona tembe fort hmm? Bande de bitula. Moto alokota ata ministre aza te. Après boya oloba kitoko kitoko kitoko. Hmm? Ba mama mikolo kutu baza bazolokota bakonzi. Eh, longonya na mama Amida Shatir mama ni mama eh, fondation na biso nzambe na ngai mama Amida Mimi Shawaka. Takuonesha nani una besoin nikuoneshe? Nishaowaka. Mm. Foka mimi naoa. Njo mimi nakuonesha. Mm? Chat postaki ba bibi, tutaposte bibi tanki hauna na shi ni mbaya. Mm? Nikiwa utayua. Tunatafuta ba bibi ba kutushikia pa kuongopa Mungu na kutongopa shi. Mm? Anabe ba kuya boîte. Chazalaka me. Kuzala mapresa tukuyaki batu tulizala nabo. Kichwa kyabo kinawaza karibu na mavi. Mm? Abawaze bien. Chazala mtoto moyo bengrasi. Bona tembe fort. Océan Tambwe. Bino. Ah mboka oyo eh. Makambo moko ya normal. Nani alobelanga na video? À toi, loba na. Ah. Ok. Non, franchement, ba fille oyo baoloka. Tabita, la, la Rachina, euh, euh, Jemima Maungu, bato nyonso bakotisi bango na histoire oyo, en tout cas. Hein? Il faut oluka délivrance. Il faut oluka délivrance. Donc mutu nde bomoni ya kolandela yeyo. Mobali yango nde yeyo. Hmm? Mobali veste simba ye te. Mobali veste chiffonné, abokanga chemise te. Mobali ta minu, minu jaune, misu jaune, elongi eboya mafuta. Bozobenge pe boss na ba faux dollars azoya. Ocean Ntambwe aza boss te. Aza mukala oyo amemela ba boss ya kuna, amemela bango ba chérie. Mais sikoyo avant amemela bango ye moko agutaka bana na tout. Agute bango après amemeli bango. En tout cas esali nga mpasi koyoka Jemima Maungu na kati ya histoire wana, koyoka la Rachina na kati ya histoire wana, koyoka Chacha d'or bato ebele, esali nga mpasi. Hmm? Na bino vraiment, na bino. Oyo mpe Tabita azomata azoswana likolo na ye. Tabita ozoswana likolo ya mobali oyo wana nyonso nini? Ba faux dollar wana azokosa yo. Non, basi botula, basi botula, basi bosila valeur, basi bosila valeur, botula. Non, en tout cas natoka ata kotoka mpona makambo eza moto. Non, moto yango vraiment baolia ta forme, ta bilamba, ta miso, ta mino. Eh, oyo basi tu bazokomela ye na baprive, toza na mposa aide, toza na mposa lisungi ya moto yango vraiment. Bonjour, bonjour, bino katembe. Il faut to frappaka bino vraiment chaque année. Oh, c'est un tambo, kama mpepo 2-0 bino katembe. Bon, alors biso bolobaki biso toza salite boye na boye boye na boye. Bon, nécessaire ke biso toza salite, bino boza propre. Mpo nini bino ya propre boya kolanda mwasi moto moto asalite hmm? Temps na bino boolekisa ya kobanda kozwa bapoudre nini nini bobanda komitraite bozala ba bien. Siko biso nde temps wana omoni awa toza 6 heures, nabimi 6 heures naokende mosala, mosala nakozonga 17 heures hmm? Nakozonga 17 heures, ndenge nakozonga 17 heures ere ya kosala biloko wana ekoleka ayo solali na ntongo olamuki 6 heures okei mosala hmm? Biso toza ere oyo ya kolekisa ya kobanda koluka babiloko ya komitraite nde ere oyo ya koluka mbongo. Omoni kuna biso, bino na biso tokeseni de nde bapare wana na bino toza différent hein? Toza na mposa ya kobanda komilanda bino te. Biso toza na mposa toluka mbongo, tozala na mbongo, totongela bana lelo na lobi. Ata soki tokufi, bokomi koloba ke appartement boye eza ya mwana Océan, appartement boye eza ndako tel, ndako tel eza ya Océan hmm? Nde, nde biso hein? Tosala biso hmm? Présence na mosala totia yango kaka, toboya ke balobaki balobaki balobaki, toboya hmm? Toboya ba biloko wana hein? Bino bokoki kolobisa moto ya liboma alobi hmm? Kizengi alobi nde bino eh. Eh. Bon awa nalingaki nde nayebisa bino bino na bino na ngai tokomi tokomi nyau na mpuku hmm? Ata ata na omona ke moto oyo aosenga na serie moyen ya kosalisa yo ekozala te hmm? Biso tozwaki na, na ide moko boye ke boza, boza bandeko na biso mais moyen wana nde ezalaki ezalaki te kobima awa koboya kolanda basi awa toboyaki komesana ndenge tomonaki tochangeaki nalobi ke motu fale obengisa moto ya libanda ya mosika ntango akoya awa respect ekozala mais sikoyo bino nde baimpoli koleka babiso oyo ya awa biso tokanisaka bino bozalaka bato ya malamu mais boza baimpoli tochange mm. Ah, tochange méthode moni tobandaki kobengisa tobandaki kobengisa awa awa tochange awa oya nde na carte de lecteur omate avion oye mais sikoyo awa tochange tokomi visa ifale ozala na visa nde oya komona nga hmm, ifale osomba visa oye tobande kobengisa bamosusu baza bapasseport te nini hmm. Nao regrette bino nga naoluka mbongo moyen ya kobanda kolanda traitement ya vie fo me nalandela traitement ya vie na nga nga moko na bana na nga oyo na kobota nga naza mwana fale nabota fale nabala nabali nanu te nga oyo nabali nanu te mm. nakomi na temps wana kobala te soki nalingi nabala nakobala bino mpe bokomona na koleka na réseau bomoni ke abali hmm? Bokobalisa ngai na makasi te soit bokobangisa ngai te na na mposa bobangisa ngai te hmm? Moto asali te bino ya propre botikala na kipropre na bino biso na salite na biso botikala biso na salite na biso hmm? Mai oyo bolobaki bosokola mai bosokola mai namonaka mai na bino te ozwi bapoudre yo mobali omitia na elongi na yo ngata wana eza te nakosala eloko wana te eh? Nakotikela eloko ya basi basala ya basi ya mibali ya bali ngai eza mai kaka soki nasokoli nasokoli nasilisi nazwi mafuta na ngai kimobali na mipakoli bino katembe foto frappaka bino chaque année hein? Ba proposition bino nyonso bopesaka naboyi yango nayebi ke bino soki opesi moto proposition aboyi ekomi rankine nde ndenge naomonaka eh? Bino nyonso booloba bamosusu bao babimisi makambo baza moke me na bao baoloba ebele ebele ya basi bango nyonso bazalaka na nimero na nga babengaki ngai naboyaki baopropose ngai naboyelaki bango nde rankine oyo mutu nyonso aoloba sosi na ye alingaki nabengisa ye awa eh? Bino moko boza awa boza batemoin bolingaki nabengisa bino awa naboyelaki bino hmm? Naza na bafoto na bino botindelaka ngai tala ngai tala formation na ngai boye tala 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 me naboyaka yango hmm? Ngai naza mwana bino boza na ba 35 ba 40 ba 41 ans ngai naza mwana naza na 28 ans naza na 28 na 28 ans naza na 28 ans botika kobanda kokosela ngai likambo oyo nasali te. Ça va, merci.